Balobi mama YouTube, eloko ebwakami deja, bomoni deja affiche le 18, le 18 décembre, makambo ezali. Balobi oyo atikali aza mwasi ya likelele, mwasi ya ligorodo. La Chine, bozala prêt e bozala prête. Mama YouTube azobwakela biso eloko le 18. Mama YouTube azobwakela biso eloko le 18 décembre. Sikoyo bozala kidiba na sensi nini? Bozala kidiba te, kidiba ezala te. Toza wana mpo tozala concentré mpona eloko mwana kobwakela biso le 18. Mwana adoptif abwakeli biso eloko. Bamama ya la Chine na bapapa ya la Chine, bozala attentive e bozala attentive, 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 bozala attentive. La Chine bazobwakela biso nde munduki. Nzambe, bazobwakela biso munduki, bazobwaka munduki de 18. Balobi mama molaso. Boyoka na titre wana, molaso, hein? Ndumba, mama ndumba molaso. Nzambe na ngai, Karine, yo oza makambo e Karine. Bakosisa ngo, bakosisa, bakosisa, bakozwa, bakozwa, bakosisa. E mwasi ya ndumba. Balobi bamama molaso e bamolaso bakolela, bakosentir bamolaso. Karine e yo oza kanda ela baronne e bokosentir le 18, le 18 bokosentir. Balobi biloko ya moto ezoya le 18. Bamama na bapapa, bozala concentré, bozala concentré. Mwasi ya ndumba na mama molaso. Mwasi ya ndumba, mama molaso, bokosentir, bokoyanga noa. La Chine, tozala, bozala distrait te. Moto adistrait ya bino te mpona buzoba. Biso tolobi mbula sika, makambo ya sika, makambo ya buzoba eza lisusu te. Mbula sika, makambo ya sika. Faut kosala nde biloko ya sika, makambo ya sika. Buzoba etikali na 2020. Il faut tokɔta na 2021 na makambo ya malamu. Temps eza lisusu te, temps etikali, totikali temps ya makambo ya mabe na coronavirus. Alors il faut komilengela. Bao bazocomprendre nanu te ke maladi wana ezoboma, botika bango basala buzoba. Nzambe akofrapper bango. Nzambe ntango afrapaka, alobaka eloko te. Yo ozomona ogagner, kozogagner Karine Mokonzi, kezotia bapoint, mais kotisa. Karine apesi yo possibilité mpo okotisa mbongo mpo na fin du mois ofuta loyer na yo, olesa mwana na yo, omilesa mpe yo moko. Donc Karine aza marque déposée, apesi bino possibilité ya kofinga ye, ya kolobela ye tout, mais azolesa bino, bozondima te. Karine azolesa bango, bazondima te. Karine azolesa bino, bozondima te. Bino bokolesa Karine mokolo nini? Ka Karine alesaka bino. Mabonja na yo Karine, Nzambe apambola yo la baronne, parce que motema oza nango, bato nyonso baza nango te. Bato bakoma basombaki ndoki mpo balia na nkombo na yo, basombaki ndoki mpo balia na nkombo na yo, mais yo continue na yo kaka boye, oboyi no makambo wana. Tikela bampuku na bampese badondwa. Bazodondwa. Nzambe, bazodondwa na nkombo ya Karine. La Chine, bos'inquiéter te. La Chine, bato nyonso oyo balobelaka la baronne, bos'inquiéter te. Bango bayebi te ke biso toza famille, toza famille mokondi biologique te, mais ya internet. Toadopta famille mokondi, donc tozali adoptif, famille adoptif ya Karine. Osimbi ye, obundisi yo, yo kobundaka na mafinga yo moko, yo kobundaka yo moko. Biso toza su na temps te. Oyo alingi acomprendre, acomprendre. Oyo acomprendre te, Nzambe ye moko akobundisa ye. Tala, pardon, Nzambe ntango abetaka pardon wana, basengaka na kobanga. Nzambe ntango abetaka moto, pardon wana ezalaka na kobanga. Donc biso tozowelela baview te, toye kokotisa baview te mpo tolia na yango. Naza na mosala, bomoni, naza na mosala, naza na mosala. Nazowelela baview te mpo ekota, mpo elesa ngai, elesa bana, efutela bana na ngai université. Non, nazosala, nazozwa bambongo ya bato te. Ngai nasalaka YouTube mpo nazwa mbongo ya bato te. Nabwakaka bato te mpo bapesanga bambongo. Mabanga wana ezalaka naturel mpo eza famille mokondi, famille mokondi ya la Chine, famille la Chine. Boyoki? Mpo nalimbola bino bien, famille la Chine, mabanga tobwakaka ezalaka ya kofuta te. Tobwakaka, c'est la famille. Tobwakaka bato bamabanga mpona famille, mpona mbongo te. Biso tosalaka YouTube mpona mbongo te, tosalaka mpona kosunga bato bao basalaka injustice na bato wana. Soki basali yo injustice, la Chine baza wana. La Chine ya Karine Mokonzi eza lisungi, esungaka bato, esungaka la baronne. Ezalaka te toye kozwa mbongo na YouTube. Non, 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 non. Toyaka kozwa mbongo na YouTube te. Babengaka biso te mpo tofinga bato. Babengaka biso te ke azwa mbongo, ofingelanga un tel boye. Non, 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 non. Biso toya mpo tosunga Karine, toya mpo tofinga bato te. Mais soki obungeli Karine, ah, wana bato ya la Chine babungeli yo. Wana bato ya la Chine babungeli yo. Il faut kopesa bapreuve. Ozofinga motu, oyebi ye te. Nga nafingaka bato te, nayebi na nga bato te, donc nakofinga bato te. Donc la Chine, bos'inquiéter te. Nayebi na nga te, nayebi na nga bato, nayebi ka la baronne, nayebi ka Karine Mokonzi. Nga nalobelaka ka Karine Mokonzi, nayebi na nga bato misusu te. Natanga mpe bakombo ya bato te, nalobelaka mpe bakombo ya bato te. Donc nga nakota na YouTube mpo na Karine Mokonzi, mpo na soutenir ye, mpo aavance na mosala na ye ya youtubeuse. Et puis ayokaka Karine Mokonzi, bamama tellement bapesi ye conseil, ayoki na ye, atiki na ye babuzoba ya bacrash na bamusicien. Alingi na ye lisusu buzoba wana te, azotala sikoyo avenir na ye. Donc biso mpe bamama totiki buzoba, tolingi te. Epa na ngai mafinga eza te. Olingi okende ofinga, kende na yo na bachaîne wana bafingaka bato. Awa eza te, awa ekozalaka te. O en vouloir nga ou pas en vouloir, epa na Mare Fashion mafinga eza te, mafinga ekozalaka te. Voilà la Chine. Bon, ciao, ciao, ciao. C'est Mare Fashion de Nantes officiel. Bye. So bazopolisa yo, ezalaka ndenge wana. Soki bazopolisa yo, ozogagner te, ezalaka oyo balobaka motema ekomi motema mabe. Ndenge nalobaka tous les jours, tous les jours, bayekolaka motema mabe te. Même soki bapesi yo mbongo 10 millions ou 1000 euros, quoi, parti wana, soki oza no motema mabe te, même batindi yo ou oza mwana bitinda, okondima na yo te, parce que eza éducation na yo te. Bayekolaka éducation te. Soki oyekoli éducation, ça veut dire kozalaka bongo. Alors makambo mosusu, la Chine, bolandaka yango te. Makambo mosusu, bolandaka oyo Karine azosala, oyo Karine azosala, ndenge biso topona toya na vie na ye, tokɔta na vie na ye, oyo wana nde tokolanda. Mais na miniti oyo, Karine alingi na ye lisusu bacrash te. Ça sert à rien tosala bacrash na bato, parce que nalobaki mokolo wana, soki moto aza na niveau, nalobi ya Antoine Kofi Olomide nde yaya ya baleki nyonso oyo bayembaka. Soki ya Antoine atumboli Karine oyo, abundi na Karine, ah, la Chine, boya tobunda, tocorriger ya Antoine. Mais ya Antoine, ye nde moto asala la paix, ye nde moto aya kotendre liboko na Karine Mokonzi, ye nde motu aya koloba: mwana oyo asali bino nini mpo bolingi boboma ye? Ah, mais soki lelo oyo ya Antoine abalukeli Karine, wana nde toloba: ye Antoine, oh, ye olobaki ke Karine aza mwana bato bazobundisa ye. Mais na moment ke ye Antoine aya kosala la paix na ye na Karine, mpo niveau ya Karine yango wana, nazorépéter mpe nazorépétaka, niveau ya Karine eza yaya Antoine Kofi Olomide, yaya baleki ebele, musicien oyo balobaka ya ntongo ya Congo, génération na génération. Bon, sikoyo Karine akobunda na nani? Karine akoswana na nani? Karine akoswana na bato wana te. Karine akobimisa énergie na ye mpona bato wana te. En tout cas, bon voyage, papa Feli, bon voyage, bokilo, bon voyage, bon voyage, papa Feli. La baronne, la baronne mondiale, la baronne, balobi ye nde Karine Mokonzi nde mutu asala mokili ya YouTube mpo ezala. Bao bafingaka te, bakóma koyekola kofinga. Donc ye nde mutu asala makambo wana, mais atiki na ye. Sikoyo bozoluka ye na mindondo, aboyi na ye, aboyi. Bokocomprendre combien de fois moto aboyi na ye, aboyi. En tout cas, bonne journée na yo, la baronne. Bonjour la Chine, bonjour la Chine, la Chine. Bambote na bino nyonso bao bakolanda video oyo. La Chine, natieli bino video wana, esali nga bachair de poule, esali nga bachair de poule. Batindeli nga video wana, boyoka histoire wana, boyoka histoire wana. Toye na vie ya Karine, mais toyebi bato te, toyebani te, toyebani bilongi te, mais eza, ça fait partie na biso nyonso, histoire wana. Histoire wana ezopartir na Karine Mokonzi, na biso, na bino, na ngai. Bato misusu babota bango baza motema mabe. Bato mosusu babotama na balibuma bamama na bango baza motema mabe, babotama na kindoki jusqu'à bébé na bango ti kokola na bango, baboti mpe bana, mais baza na ndoki. Babali mpe baza na ndoki. Nalobi bien, na précise bien, bato misusu babima na mabumu ya bamama na bango, babotama na bondoki ti bakoli, baboti, babali, baza mpe na babondoki, baza mpe na mibali, baza mpe na bondoki. Donc tokeba, tokeba. Eza histoire moko somo. Oyebi te nini, oyebi te nani ozosolola na ye, soki aza motema malamu na yo, soki alingaka oyo ya solo, soki alingaka oyo ya vrai, soki ya faux. Oyebi te nani ozoexpliquer likambo na yo, nzoka nde ye na sa motema azoyina yo, na sa motema azoenvier yo. Ça fait partie de Karine Mokonzi na bato azalaka na bango, baliaka na ye, bamelaka na ye, baliaka na ndako na ye, balalaka na ndako na ye. Lelo babaluka. Donc bato ya boye, bolanda histoire ya moninga mwasi. Na ebandeli azo expliquer yango bien, mais à la fin aleli, esali ye somo. Et puis Congolais même aza na nkutu, même aza na Mbandaka, aza na Mokoto, aza na Kinkole, aza na Bazaye, aza na Kisantu, aza na Kinseso, aza na Mbazangongo, azaka na ndoki. Congolais, même boza ekolo moko te, akolingaka asala yo mabe. Congolais, même boza na ye vraiment, bolimbisanga, naza na mosala, makelele ya bato, boyoka histoire. Bonjour, bonjour la Chine de Karine Mokonzi. Bonjour Karine Mokonzi la baronne. Namoni ke makambo ezali, makambo nde eza makambo. Balobi biso nde, biso nde.